liboso bato ezangambo muto ayeba na za kwa mafuta kopakola so tikali mukeba pakola suna makolo te tikala ka elongo soki eza kindumba ya solo wana na talinga te po azape mutu bapose kangie en tant que être humain na ofifa na Congo na reconnaître RDC à partir de la carte électorale tikali ngana nga na te so lingo na ko nzambe za différent et te que soka pesinga kanda na fa na nyelo kana ndima ka bandimi ba monda nga yepena tika non eza basala nzambe sona bible nzamba tina mo bala bandumba so la bible ça nzamba tina zo check so yo so komona switch le kolbani ouais comme il tente la fin te haut so que ça t'a de la fin ya yoni na ngato changer mitema to ko dalola comment suivi de Kamodi Dédé TV, la votre humble servante Fala Manzanza, la douceur de la presse congolaise. Salut partout où vous êtes. La votre humble Kanis Alarara, Falon Yeyo, Aza toujours Kapono CP Sabino avec mon caméraman, la caméraman cordon tout, Yem Tazo coordonné, Kamodi Dédé TV, Yem Tazo coordonné, Nyon surtout vraiment je te salue. Moïse Vision, il est vraiment Kambou. Pourquoi pas à Karine Bois d'Éden, maman la Moïse, yo de vraiment Kambou, Karine Bois d'Éden, maman la Moïse, je te salue là, c'est la patronne, la personne vraiment beauté, restez branchés. Donc, beaux appétits, beaux zéla, les deux écoïdes dans la carte plateau Nabiso, tous en invité Nabiso Moko Awa. Papa Moïse, fongo la rama kambongo, ba mona ramba la moko, makambo ndenge zo kende, mbote pasteur John. Mbote Marcel, kitoko makasi. Bonne santé. Base, on a Bassimba raté 5 sur 5. Donc tout peut être très bien. Mais bien sûr que nous sommes bien. À chaque fois, Zangambongo, Tikala na santé au bout de la outil du roi. Si vous avez la santé, vraiment, vous êtes très à l'aise. Et bien, vous avez la santé, vous êtes botikinga mengana la mkana tonso moni santé répondre nga très bien na binzambe mais merci olukambonga za technique ya courage na kopo epesa melanga na kena bima po santé za normal nde futanga na zo mo ne fiske na te so comprendre donc moni nga na remisa ka nzambe atu mo magi nzambe merci pour no pesa nga santé malamu so ko za na santé malamu ko sala makambo batu bako kama na vie. Comment Moutozo vivre-t-il dans ma difficulté à Zaranangoti à passe? Maintenant, je battre le santé c'est la normale. Olia, Tabiko Bombo Nane, tu vas y battre. N'était pas comprendre. De moins, à chaque fois. Mboto Kope Sangana, Zong, c'est la Roma Tondi Nanzambe. Merci pour le bombing à niveau, on a évité. Et Bele Balekinga, mais une autre chance aux Ananzoto Ganazanangote. Vraiment, on a base ok, merci beaucoup. Pasteur John Yebisabisonon, nous avons entre Binoba pasteur, le Bezala qui pasteur Moïse Mbiye, le commis pasteur Mokuna. Donc, affaire il y a vidéo, et ça ni. Moni, na kolomelo komo moni ezaka bino boza ba journaliste. Bo transmettre makambo actualité zoli kana moment pour bonne que bo espère ko communiquer batu ba yeba ningi ezani yo kanga be. Moni vie à Moutunga na kokota te pour sa vie privée na ye mais na vie to pesa na ba conseil pour na ko sungana to bongisa makambo za présence de l'année ni OK est-ce que kozala mosala nzambe eza olinga moi cité olinga moi siko oui bon to ke no malembe to tala na lingaka o ezala ko compliqué o ko tiela nga masola ndoto te na lingaka to la peut-être ça pena ndenge ça de mosala nzambe est-ce que mosala nzambe soka chema si to lingi moi c'est ça lisumu ya lisumu la question na balité na lobi no kaka na tuni yonan mosala nzambe soka lingi moi c'est ça lisumu te ce qui na balité ça lisumu te lobi très bien c'est que ça lisumu te so ba dinge ba za ndenge na bango ndenge pe ba za wana soki danger comme lié pour na ndenge ke o na ebite moi sango boso bien soki za makangu wana faut que soko yeba pourquoi tiki moi sandaka comme na makangu est-ce que moi sandaka abalaye basi ndako misuba comment soka bali mosala nzambe to muto yebana lokola bike lokola linginga libale ko kabana tena salo na ko sala po ko boyanga te soka meki danger ko yela ye oui danger yeli ye pas bimi na faute mais est-ce que faute yango ezana ndenge bokanisa za kindumba ya solo soka za kindumba ya solo wana na talinga te pour ça peut mutu ba pose kangiye en tant que être humain na zino makambo benga mananzambe na chepembe soki azamuta liboso bakuta ye na mwasi na ndenge ya mabe to deuxième bureau wana ezali kambasika babimisango soki ezana batu pe basala ngo avaye bela taba yebana te meza en coulisses où est le mal pour yebimi so côté la muninga le pasteur na côté liete na zoko lobaki acte selemi na miso batu mabe donc ezaki kozala mosala nzambe landanga be makambo loba mama tala obibe rere moko tozana ngo et puis nazokamu soki obengami na nzambe
n'est pas dit que au comme le kilo be makamyo so komika molimo te na zono pari ya batu omoninga nana mwasi pe na linga na sana mwasi asala Blandine pesa sa gros bisou mais makamu nanga pe to ko sono kuti so to sono côté musu bobenga nga frère mais côté neta musu nanga faux frère po makama bolingo na ko nzambe za différent et ate que so ka pesinga kanda na fana nyelo kana ndima ka bandimi ba monde nga pe natika non so mulika na te so comprendre et puis na te so comprendre bokena ngo mabe eza erreur na mosala nzambe so ka sana mwasi abima na makango pembeni batu bayibite comme la chobo wana risque et on ba chaque fois frère mosala nzambe faut bimisa verser la Bible comportement na yo été abata faut bimisa verser na bité so comprendre très bien wana na souffrir mais ce qui est ça que moi ndenga sana sana tam susu le moi so ya ye ba lingana et comme les bongo où est le mal et ça bolingo na so moi ça publier mutaka wana na bité mais so ka ça marié té asalo ya lingi moi si na moko est ce so kutinga na moi si na to koti hotel pas ça jona mutalisum bien moi si na yo ya on a biso kutinga na moi si na to koti hotel sumani na pechete asa mwasi na to kena so se penote mais on a biso pelo ko moko na wana onga na moni ndeko na ba no vérité to so dans tous les cas moi na mwasi azondi mako bimbi ko sambisa mutakala musala nzambe obo yokani obike bozo bima badalila story ya dalile bima mabe dalila teka Samson Samson linga dalila ne sengo bolingo ndenga lingela ye mais dalila trésor Samson pa finissait pour na bubicha mbongo mais mbongo wana dalila zoka saka na ngoni na pesa par ko terri musala nzambe mais ye bango asambisa musala nzambe toboka mission nzambe ko kisama nananga bien nzambe atika musala n'était pour na ba difficulté à vie lelo bana basi comment oyebi ke waza musala nzambe azocha litoya te pona mbongo ozondi ma risque okondima po sambwisa ye mais obebisa molimo oyebi no tikana nutato bake musala nzambe na ndenga zui fampane na boite a péché lisumu na ye a réparer na nzambe so sengi pardon nzambe ozongela mais oyebi ke panti ya musala nzambe na erreur mukeba ndimi bako ki m'église à partir de comportement musala nzambe siko yo muto bimi kanela ko livrer musala nzambe libanda po sambwa kombe de bandimo pengisi bango mitema bandimo ba mirte mutuloko langa na ke negis mosala nzamba pengwa te no landa mate ate akanga ngana zo tosa maloba nzamba a partir de munoko ne na zo landa comportement na eta na benga mana kende lola abenga pengwa te ngani de est-ce que basela nzamba kala bachaka se mina bilamba papa priya makasi bazaka mitakala na te so comprendre et puis on peut se conseil moko landanga très bien au moni période de salio na zo selo moko tala basela nzambe. Est-ce que pourquoi le coup moi mukide comme si bino mape kabocholi nzambo abengi bino na ministère et le que kelanga yo penza au tel ka niveau pas nzamba lekela ote o lekine ba difficulté ndeko nanga élévation nzambe za compliqué l'extra mutuna kwata na ba soni na ba cholama pourquoi kaka bino ba pasteur hein papa on nini kaka bino ba pasteur kaka na lobi na oboy musu seza akoki ba galon le coup muté la plupart wana nani na ebité na lobi na nyonso comme là na lobi te pona ko juger à fond to ka sa vrai ya vrai to ka sa faux exemple ça nzambe na bible nzamba tina mobala bandumba so na bible ça nzamba tinda zo chel so yo so ko mona switch lo kolbani di baku apengwi mais mission nzambe na mona mosala est-ce que bandumba na mission nzambe basate otala na nzete miracle ko nenge koya oya bomba ka basala nzambe ndako ne koya te ndumba a protéger basala nzambe pona bisa yo makamtala ngai na zolo ba pona faute mais nazo kota ko pesa mutu faute te na yebi ndenge kutele liete nazo bakaki makama nzambe pesa ngo kilo mutu ko langa na ko zapena mabena msino ko matina niveau na yebi te à moins que moi je na lingi a trahir ngame na ndenge pe ya transparence pona zana ngana crédibilité mama ko sale la nzambe élévation nzambe zana kakele extra na humiliation ko cholama soki lelo monique biso ndenge toza mama nzamba tomboli yo ata na 5 personnes à quartier pesa ngata lokumu ninyo ko sala ke na mi pengwisa na pona ba pose mukili pona ko zanga esengo na crédibilité ba changa na nzambe mama nakende ko pengwisa malikolo ya kindumba au moment poza na makokia ko za mwasi obalo tana ndako pas bien mwasi yo bala est-ce que ça mabe ata ça langage mabe boye crédiblement bo ça va te quitter mwasi nanga ça comportement mabe na comme na mwasi mususu ba silika ba finga mais na boye mwasi po to yo kanité ça mabe na bible pe kisami na bible on se marie qu'une seule fois obali mbala moko c'est tout ngana peso kosengana za pasteur te akala so babeti mbata na gauche pesi te mba mete droite ngaso betinga mama na mbata na biti na kitino bible na kole yo ezala mbala suka na mbato betinga soko mekitro ko zombolite est-ce que ressemble nzambe zako sala yuma biso tout autant na masumu ko bongo la mitema zako tika makamba kala te
ngana ko sa mama na foi quoi, c'est na bongo motema na bible. Mais celui qui a mourir ba foi quoi, na timbeli ki za racheter. Mais na bisa yo. Tala yo kanga bien. Omoninga naza mosala nzambe ya ba gauche droite te na kindanga ndengeza oya fo na lo ba fo mais ma bemoko on a le bar chaque fois bo pesi ba sala nzambe faute tina ba niveau oya kibo moto na bango non na ko sa mosala nzambe asilikira pe na bana net makapto kuti ya libala soki ya kindumba e bongo oya pesa ki photo na mwasi nde binzo bo pesa est-ce que ba porno eza mitakala te pour bo chango kati bo pesa ngo bipe sengo oh to pesa ngo sengo te yalo ya ba porno nyonso to mona kuti batala na kabazola sana bilingi bandeti suka bo tambusa te wana sa ba film na bango balela kango mbongo olobi bien est-ce que na film balela ka mbongo est-ce que bana nyonso babotami na mabala balela ni mbongo tous les mabala nzela wana ezana nzela ko bimisa bana wana ebite siko passer ndenga za wana erreur ase na zo ba vrai oya piéger ye asali mabe osambwisi ye to sambwisi kombo akolo mukili defa ba pesa ka confiance na maloba na ye mutroko na penga so na pire pa na ye na kokimi église de pour passer à pengui na kosala tout passer à senga pardon de ba passer msupi ba sala ba senga pardon asonga na nzela nzamba tayi soki pa yaki na minene pona kosaka yenda leki ba tutu nzamba teye ke otambola mabe changer comportement ouais comme temps de la fin te oh soki eza tade de la fin ya yo nini nanga to changer mitema to kota lola koma makambo ba ningo so tyango na muto bele lokwa sanya mapa oyo nanga to bombi na kifunda ngana ko bisa yo conseil ngana ko tika na jamais kozala arbitre makamba batu na match ba chenga te pona ko futa mate na fiche ki muta pengu ye ngana mona ko pengo soki o misi pasteur moko boy o misi secrétaire etalinga te ye lokola nganga lokola ye makamuna ye e pesinga ka leso soki atambola ki mabe nzamba changer ye na so biso vérité bele ba kokilo kumute ta komi na lokumu moni ba tosser partout ba farfole bandi est-ce que makamba liboso mo en église pengu semengwana combien de pasteurs ba bima na TVT o ba bima na basi abatu na ndaku tilo pe yebana te batikala ka ba pasteur na yebisa yo combien o ba pasteur pena bima na moi si abatu ba pesa confiance na mbali kende ba ba ndo ba pasteur akepa pasteur abonde na suko mo bima na combien de batei misu ba koma ndo moninga yao ato bota raté songa na bimi na yo fona fungola nzela bana bakoya mais ça déjà criminel comment on ne ba bona bandini onction wa ndenge nini non mais tout le monde a que ça on a ce soit vérité na bité que ba o ya vrai ba sangene ya faux mais ba sala nzamba vrai ba ça mais ko ba teke ya vrai pe ba pengwa raté même na tango kala ba o ya vrai pe ba pengwa et ateke nzamba ko sindola e bino nde batu boyana ba piège ko tantaka ba sala nzamba boko ti boko ese bango pe panza na bochola bokeba na pesi yo conseil yo mutola ndaka fia ba sala nzamba ko ba façon nyo support ko sambwisa bango na miso ba ozo mitya singa na kingo devant nzambe oko samba ya PTT sakana na batu nyo sakana na l'état sakana na président sakana na roi sakana na batu nyo so mena nzela nzambe ko pianga raison nzamba frappa ka lelo te lokwa satan obeti asoki na droite nzamba si saka mutungalo ndire pina tibelez o etoboki sabatimbe zo sile malembe po batimbe la libisu fo ba na mai bino bato bo so sala ka chantage ko choko so ba korno pro na nini po ndo chola ka musala nzambe bo misa ba foti bango bo tandera na miso ba lelo lobité to zaliao na tela na musika to koyebana so ka benga ma ya vrai to kokutana soki ya faux bokoyeba to si to ya bato to ye mukili un jour to kolongwa si ma kolongwa ba liwa après liwa nde ba vérité ko bima na bisi yo mwana mutambongo so bokutene na sambo zo chola pe bozo kama nyoko keleli wana sa place danger soigner relation so bingana mwana patron tant boko bima na cité bondo kuta valeur penda azala kande boye ke ba makamto sana ngwao aw na mukili to pesi moko e banité bato bazana fait vert ya privilège bato baza kutuna nzambe tende ba dondui mingi bakanzaka privilège na bango nde baleka bomengo na lokumu awe mko bakokufa bakozape na privilège déjà ba ange bakokotsa bango lola ya ofele lokwa zaki prêtre le kande lo bange bakokotsa lolo ofele tozalia tala ngam na bisa yo tout est vanité a je pousse un toke na liwa longola makamba batu na mutu surtout basali ya nzambe azala vrai ya faux comment yo sambela na église wana te oki makamba mosala nzambe zo betela ngotelo ndrofa na kitcha liboso po mona kinde basalaki yo mutaliboso panza sango tozalia sozo comprendre nga na betre ba secret omoninga na sambela kate makambo basali ya nzambe na kipaka tata église soka na moni na yebi ngote ondire na ibaka mama sakana nyonso devant makambo nzambe tana miso sœur wana bala te lokwa pierre na kitambala longola munoko frère na tamboli pa pe katana lokwa pierre minga zo pambola mate fandanye biso ba auto chola mana église ngana kendeke église umela ba bija sana libabe lokwa pambola makate seke asambela malamu te na kuta ba kenda ngamuko na yebeke ngana za ya frère selonga ngamoko
makambo nzambe babeta yango pétrole na publicité kwa tricoteur bakengani na prière bingi nzambe moko témoin lelo ya justifier bao bapesanga faute bao bakritika kanga bao bakiaza fantirer comédien nan lelo batika na soni mingi bakoma kopesa ngamboti ya musika batalanga lokwa muta dindi ne bale yeyo kona bisa yo nzambe ata batu batindiki yo te yemuka kotindi ko na likambo ne choko pe okopela soko tali Joseph na kotaka prison yo ko ndima modèle tala Joseph na kotela prison preuve zaka sérieux et l'ambo bakangela Joseph na massa Potiphar tant massa Potiphar justifier ka babani ya solo Joseph ngaka violé ye oh zali kambo kuta mais na preuve ya solo keba conséquent na pesi tala na musique makama basala nzambe zalaka supporter cause la joueur na terrain te ko ibo pesa passe pour bachabi pour bima na défaite. Ok, mes chers internautes, vraiment là nous sommes toujours avec Pasteur John, Pasteur Joseph So, Église nous allons voir. Ngai na prière na armée de l'Éternel, mais mi babaka ça c'est église non. Moment ezali pe moment arrivé ça. Mais qu'est-ce que c'est cette église nous allons bandimia? Eh biso na cette église nous allons maman na plein puis église ngo ça presque na bangola tout baroya. Tolia pete ça. Bandimi baza et mutu makasité bandimi tolia pete baza ba oyo kutu bakendaka tanto église té. Ba to pe bakendaka église ba yo karanga ba bakisaka un plus. Mais tolia pete yana kamoko e kanga ba ngana kutatuka pasa ngana pesa mabonze église té. Ngana te marate mais tolia pete na zanango base. Osomon na yana ka oyo ko résoudre ba problème ya batu. Oh nzamba tchanga na niveau ya bato baza sous-estimé o ba cholama na église o ba finga bango ba chor ba tantina te ba zanga tina o ba sambela raté bato ba voyou bato moko ba lekamba ka ba raté ngato la peut-être ko ba bisi ya poko ba client ba sina wenze o akendaka na poko pona ko kongola ba client moko achaka pe bisi plein ko le ba client mo so ka zamba manatala on a bisa yo o momento la peut et finga raté et critique raté ngapa na ngato eza normal to ke ile riza ozala fille abota mwana tata na ye ya yoni okendo chai kako benga aboya kiyo soka bota ki po motema neza bobota ngaka basi mibali bakosaka ye asala nini o jona za fantire mobolole asala yolo kote est-ce que atungisho na nini kipiaka na ye atambola sengo lipa na pauvreté na afanda rezobeta ba copine à 100 francs comment ko chola ye pe lokola ye keba boseka batu ne bandeli ba suite likamunenge sukate mama ebele basekama mpo bazaka na vitina te tala bango na suka lelo bakamusa bato nyonso soko olingi ozala na mutu bien pimela ye mbongo bombisa ye maloba malamu soko bombisi mutu maloba malamu kote kokende kobonga bite mutu wana azaka piringa ando apusanga maloba moko epuyanga na vie lelo mingi bazopesa me malangage ya kokatele soko omoni kopike krist yango omoni mokolo kobongo komisi ennemi e yayo anda opesanga mbongo me po apesanga nde aza kotolanga tomona yango oza na ndeko no propre oketala ye $10 pour personne à ticket, so tinda mwana soki ya suka, mwana ngo passer au personne liboko na gauche, ndela ngi bokuta na to passer corona. Pa maman m'a dit bra ne te kweya. O remarquer, o fait na ndaka bandeko na yo, na ba no vérité, ko ba zoma ne fiske. A bosen ki bolela la place mo, ko sa avantage na vie kantia komi bongo libela. O mona musa so ba ke ngana ndako nanga, bana ngana lingati ba sanga na bana bandeko na po bango ba za ba foyi ko befsela nga bana. Au moins avantage ko bonga na vinde comme ça mani mapeka minene ba bilo binenge suka kate combien le loto mona bango pamba tanga te bolole voyou mais ko zaki mbamba na vie nzamba sepelisa ye na suka baba betaka tolo bakoma ko tanga malamu batangela ka bandeko na bango tongo banyokola ka bango lokwa ba livre kaya kala au moins ndeko ngana na edaka bango tongo bayaka na 89 fois au moins na 95 bayaka pa na ngana sombela ba minerval au moins na 2003 bango nyoso na edaka bango et comme trop tard au bande ko pesa bango mena biloba loba keba na via muto taza passe mama soko zi mobali atazo fanda pa na yo na pesa conseil soko lingi e fanda nye ko betela ka mobali masolo ndingo bomba ke shebino te ataka okosi se bolingo lokwa bide toboka mibale tala ko botela mobali mone soko sirete zaka na respect ya mobali surtout soko zole kana preuve passe so mobali zole kana passe fanda nye ata gangelio melangenge bino mibale so ni sena miso batu kanga mutema mobali wana atake wapi akozongela yo kolandaka yo mabena bino boza kitoko boza na bino bien so ba moni bino botanga makambo bien mais malamu mobali botanga kango te soko bombaka mobali okabelaka mo mbongo ou bien afanda pa na bino ata 2 mois 2 ans et comme le sujet bon so mukene mobali be côté bokende ba yeba te to bombaka yo kengo pelo ba yo mbongo koma na singane na sala yo même sube ba ça ben grand maman na pesi yo conseil ko ça tanga passe comme les sengo boye mobali akei pe azokipe yo pete siko osali bana likambu oyo monike mobali azokende pa kima na oyo sentiri ke mobali alinganga mwendere rokuche nango yeba kolobela ye conseil nazoyo kalanga me bo balukaka pe bale bele ba balukaka partir comportement bino basi koma lingaki yo ya ki ma changer akucho ndenga kanisa kite kitoko ye nango mais ocholo kaina miso batu ezali no baka fomena lia likelele
oya mutabeti lisolo te tolie ebela bien te na vandinye kena kendo lia soso ni siko ba kumisinga so na pesi mukomba bando cholanga danger bino basi boye ba so kande zibino bo bimisa maloba moko bo pelisa zamba or maloba msoko lo bel mobile atali confiance ata botsa obana ici et si amiga pendanga na kedi bela o se dibala te keba na biloba loba bomba ka mobile lokola coffre fort secret mobile même maman bota yo ayebaka te conseil na pesi yo on a jebisa o frais lelo yo fille oyo asali erreur abimisi motakala mosala nzambe libanda so disait qu'a gagné procès so ba corrompa ke na mbongo za la $100 50 ya régné ye batika na botuto vie libela devant nzambe déjà côté na mitif po osambwisi mosai na marketo za kina erreur bibelo bi yonna no so jije mosai nanga tika mona osambisa ye so ki et puis yondimi obima na mosala nzambe et puis obika saka na mwasi weko ndima ko sala deuxième bureau et puis deuxième bureau te makango so za chel suka place sur la ko sila na mbongo kende comment que kondima o traiter mosala nzambe o azana église munene ba kontaka na ye o kimisi bandima parti na yo na mutu kapeli susu na boyi tesa na mutu keza na ndako na wesenyo se saka libala bana nyonso bobota na balabala ba uta na mbetu te alors makamtu foto bango clair yo antini to ba yo ti banso bota ma baba ba bimana mbetu ba bimana ba mesa wenze babimana saba kiti batu bakoti bazikiti batiena coin babimana ba douche babimana ba inachevé babimana ba simakami okufa na garage bane bele baya yo muni bana mingi teti po babimana ndenga bien te nazo pesa ba schéma omoni awa ndenge toza conseil na kopesa yo nano komi mpaka te kobeta tolo na vite soko komi mpaka si mobeti tolo mukilo toza to mona batu batambola ko contrôler banzela ko nyato ndire mayambula oyima mbula azo contrôler banzela ko nyata ondire nzela ebebi na mvula fotela kama banga pesa ko nyata na mona batu bakola na vie azo tala pesa ko nyata mena suka kwa na bêtise keba na vie surtout yiba mutu mbongo ke okende ko beta lisolo ya muto ya lokuta opanza na miso batu surtout na ndenge ba obo sali boy eza ba erreur moko ko pianga réseau le lote lobby tala génération na yo tozalia conseil na soloba nzela nzambe basakana kana ngote nzambe pa benga mosali na eza PTT conseil na soloba yo nanyo cha mosala nzambe na piège okwesa ina kana ibongo panza sa mbongo ngo combien olaninga bien enango ya nini oyo ko sala po betsa muninga libaku église na epanzana ata église ekangami ata bandimi bakimi tokende pai ata ba peso combien o gagner nini na tuni o gagner nini so foyeba osuli kamna mosala nzambe te na kolomuki tika ye moko mabe na nzambe bininga ko frappeler ye yo ke ko bimisa ngo sambwisi tala na peso conseil awa to sangana na mukidi ko ya muto eza mama na libabe soko benga matokota lola na ofungolo ba périmètre soko ya mutu ko beta katolo teke makamba ko sambele talinga te o mata o kitabiso no nzela ka moko sorti esa moka simaliwa toke pai sale yo mananda tata koma mukolo oki mananda kuna 6h tata ko lukoma yakango pa zambangu te ko to ko kendo ko sakana so buto zongo zonga wapi tango okota kutu batu bazate tango okota simbi fimbo ko lela ndenge nzela liwa ezo zela biso bongisa ka lero po danger ko ye muto ena mukilo koti mukili prêtre koma batu akala bato ba ume na tanga ba Abraham basalaka ba 500 ans ba 900 ans mais basalaka na botos biso kutu poko ksata 100 ans eza passe ba 75 okufi 80 koma tozana ngo moto ko lula mukili koleka nzambe bato akala ba koksa ba 900 ans mais bato sans nzambe yo naka ba 70 ans 80 ans o wangani nzambe likola fufu na ma voiture na ndako o pesi nzambe mukongo or kala te mabunde zeke ndo tetu kan zote zo nuna okoyeba retour okopianga raison tala ko sepelaka na liwa to kufa so bongisa na nzambe na peso conseil okopianga raison bon mengo mukili moko ta koma mango na mutu exemple tala patron so kasana bandako babetela ketolo patron sana bambongo na banki alobani a milliardaire mvwama tala mobola akutana na ete osomona patron akufi bazio ata $100 bache na poche na cimetière na cercueil bache ndo sekuna kazaka prêtre rien ko kufa ka patron zo kufa 1.3 commune ndako sana ngo 10 makelo na salle de fête yo moko biloko na yo ba commission mopaya biloko yo bomela nzoto po somme komia batu misusu bandako somba na bandako na ba voiture na ba budget komia batu misusu siko lokumo betela kitolo ba mono prêtre tika la papa ya nani tango kufa na muto asombe loko te locataire piaker bakundi bino cimetière moko ngata ba tomboli cimetière nanga lokwa mukara bilanga
oyo bachango ya marbre ebake tokufi kufi toke quartier moko 0 sur 100. Ouais, mes chers internautes, vraiment. Parce que je sais bien non. Nathan a rendu donc comment star do hein? Bon, koloba star wana nga za starti. Qu'est-ce qu'on a passé simple frère. Mais ndenge batu ba monela nga pona za na catégorie nyos. Ceux qui pas ba musicien naza. OK pas ba frère naza, pas ba voyou naza. Batu bien naza. Donc muto batu nyos. Ce qu'il faut comme maté ani na lobaka ça verset, mais batu pas comprendre ngo facile ko le kamuta memi Bible. Juste. Et ça façon ya koyela moni toza na lero yo. Ban moi na classe yoka. Bana tu ba ke classe. Vous comprenez le bawana? Période toza oyo. Bana nyonso bakendaka classe ko bana na gardien tina université zaka classe. Pour même maka biki na crayon. Si ko mabena biso bana gardien ozopesa bango cours à université non ba komi kunate. Comment 1 plus 1 égale idée ba yebite mo zese bango 20 plus 20 égale combien? Période toza zongsa mutuna tate ya vérité ba nzambe na courage. O ezale ko kotsa manzela pour regarder. O priya ka mingi, comment na ko prier mingi so na to sinzambe te. Comment ozo kotsa na bar na le kana piste sana langwa. Même si vous comprenez. Si on continue à bar, avant les canapistes, mais là, nous langues si nous côté na piste. Côté bar qui n'est mais là si comment on va tabar on dirait ma bombe, poste si mana yoté. Qui peut se remélo, mon qui vous endenge, moko. Ndena salia, mukiri ndenge toya. Ni on repensanga que tamba na miso molimo. Na ko tamba na miso molimo ndenge ni. Na robeta mabaku. Mokiri no mabena malamu esa esangana. Yote yanga ke o etali yo tala, o etali ngate ko kipe te. Na mwana masi lokola yo ole kana miniship yangani. Et talingate au cheli mini peut muto cheli mutambo. Comment une réflexion naturelle est la mini wana ba jaloux. So mani muto abala so kangela na masi bongo aza premier ndumba ngamne bisio. Po makambo talingate no robete longo motema pona nini? Kipe ya yo. Alate ba jipa mulai bobenga ye. Alate mini pona muto cheli pambo ebi ndabo kote okangamela ye. Où est le man? Boni boyeko. Et puis dans le barango so robalité zalande bazalaka. Rouge élève. Ban mini na obeta. Moi, moi, je suis talisa côté nyonso. Côté moko mono kanga pamupa oya kangami. Tango kanga pamba na episode chéri kitesco mulai. Viango wana. Na kama batu baninga libala n'église azolu kalibala. Sera mitika na zambala. Donc mitika amela donc rouge le pachaka te. Prière le coming monoke koma solo mais pas peso bizezate. Sera kisi la liakata chiclé. Devant mibali sont mani betata kano pas. Et pendant que nous avons belle bataille, quand on a bis comme il peut, pembe. C'est le schéma. Si on a bien na bino, mais ma bible est confortable. Si on a bien mibali, mais ma bible est au quoi? Si on a bien tantine esquisse, on dit encore soda de Hammer. Le rabatteur chef intercession, comme le roi soda. Moi, c'est ça, le roi synthétisé. Ben, tiens, on prie pembe, on va libala. Non, pas sur le périmètre. Mani kamera na bala Jésus, ange okita benga yo okotula. Bon. Concerne apprécié. Surtout Anande. Bon ken église comme si nzambe le partenaire privé tellement comme nyos. Ouais tali nzambe tika sala, ouais sala. Boni boy. Na bana fete na ba frère misus. Bongo banda yeba nzamba kanga maboko. Si vous savez linga frère matali binde ba beta ko passer en frère. Yango ba frère ba commence à ketela mutamoni fufu na mota mwalimu etinda kinga ya. Nazana michope madoki. Tia. Tala yo. Awa kwata. Ato prier tina sa ange optionalité était ko prier mingi tika kendo lu ko luka awe bisaka ote asa technique de guerre vieux que na challenge tant olingi mwasi ko mabagarre la vie na vie ko tala ko pité tala rende sans faire bimela wa wapi challenger payer ce que tu manques non peut se conseil ndako yo mbimbi balobi eza muke babimaka te bakendo taba ninga okuta basili selio. Ah, tu as une place c'est indi. Kopo sala ka kochola ngote lo so bomba so pesa mutaka le batama. Sala. Ko landaka longe ba tu pesa ko mbote te mukolo kotika kopo no ba kochola yo. Na pesa ko secret. Ah na kisasa tu na kopo moko sekanga na kopo message kende ndako. So moi si akumisinga na bana yanga na bino ni. Nala Nicolas litoko na ko makatongo te. Yo ndaka 10 étages et le kinga na ni. To ça ba voisin. Si on a un TV place, il y a 14 pouces de Congo, bien qu'on a arrêté pour TV cal. Nous sommes à TV. Si on a un mariage, il y a un fan, il y a un bimaranzela, comme on va marier, il y a un pilé, à Zate. Il y a un taliban.
soko kenda rafini nga tombola mutatamboli mutakala azate soko jana ba $1000 nga ka ba $10 biso tu ba $2 donc on a niveau catégorie na soko kota wenza misini nga ka matembe mabumeto etondi schéma soko saka voyage avion nga ba lignée saka ba voyage yeba presque ça. Oh, voilà. Franchement, Pasteur John, vraiment, abomingaï. Pasteur John, vraiment, na makambo etali malade na mboka pandémie oyo et touché monde entier mobimba. Il y a aussi tout le monde là, pasteur, hein, pasteur là, komikeo. Il faut ça la 2 semaines, il y a ma bonne délit pour malade ici la misusu kutu baloba ba message kutu ya ndenge na ndenge o ekosila na mois de mai mususu ekosila na mois de mars mususu boy mususu ba matelo ba ngomba ba osema ba vidéo sikoyo eza nini sikoyo nga o batininga te na sala ko nga na yebi nga na chaque fois so ekolo mo kela bisala boy na sala nga na sala makabna sentimate na sala ko tininga na sala. Et puis, prière en tolobaka makambo clair. Na priaka selon nga moko pendenge nzamba tinda. O etanga mina salela batu na sala, o etanga mi yanga. Nga moko nanu na bongi tena ke no kote makamno ki kumi ondire nga na bino tozan likambo. Yango nini yango? No saka na ngai ya. Yo bi mutu ayela te ha. Tala. On a réussi à comprendre nga base. Nga makamna nga sana kake ko kitena ke no kote lo makamlo ko to kini ya nini? So ba yebi singa na sana ko sa so kite ya nini? Leka. Yo kanga simantela ke do changer tangati. Et puis nga d'abord ndena te ya ka na zaka na poste bo changer te. Jamais na terre blanc ngabo bongo la mitema. Poste bo bongo li mitema to kumebele na lola mwana tonda ezate ke bayo. Yebi mutite. Vraiment, Pasteur John, vraiment. Ah, Zambelanga. David Olito, tout de caractère. Ozo Kamakambo, Ozo Katoli a pété. Toli a pété à moi, lobby, a pété pour là-bas, comme conseil, Nino Kiko Pesa Maramnios, tout ce que l'on à propos de Pasteur, à propos de Maramwamboka, à propos de tout. Qu'est-ce que Makamamboka est à la Kangate. Nazana Congo, nous dépend de Congo. Mais Congo, ils sont en charge. Nazara clair na maloba. Na ofifa na Congo na reconnaître RDC partir la carte électorale etika lingana nga. Na te so comprendre. De nazara lokana ko so donde na fifa isa ko na ko chapé drapeau ngolé comme na zana ngola. Na ko chapé drapeau Tchad comme si na Tchad. Donc na te so comprendre. Pour période to zana ope so conseil. Ko pesa ka mutu faute te so ko mona so ko matongo. Mutu moko ta lingi des fois vie comme elle na passe. Mutu moko ta linga na vie ba sekaye. Et ça conjoncture sala nini. Boko seke li pape kata na sapote tengama. Asomba sapota se pesa bina ko tsamaka na ndaku 5 jours azoliate. Faut même ma sachet na ndaku bo tshela na li papa. Mais pesa solution bana na ye. Boyebi côté ya tiens. Tikela ka mutu ta zela na suka so koti cercueil wano tcholie. Ce mutu azota la fandanye. Zela na suka. Total ba match ba binge se kota na premier mi-temps te. Ba mimi se kota na suka to finge équipe na suka ba gagner ba kinana coupe. Keba na batebele batanga te bamba na vina suka okamu sabino conseil na zo pesa wa ke ba pasteur soko bengama na nzamba sa tomboli yo tikala tana lokuma dignité ko banga pasteur pardon si tu ne basela nzambe bo fingisa nzambe te ko tala ko tombwa mana nzela nzambe za kaka ebele bazo compter na yo ninyo ke do pension na mwasi moko zanga tina bo na bo ipete za bolingo ngape ko komela ngana bo ite mais non pesa conseil na ba nyama lokola mabanki na ba fulmi na miselekete ba ebi ko bata mana ko sabasa pembeni ko le kabino batu même isoso ata sana basi 4 matrabo bi matata azana titulaire moko be azaka so papa ngaye so ngasa le ko basela ka oya ya propre so ka ke wenze sima bimini ba fi mususu faut comprendre ko yeba na liboso batu ezangambo muto ayeba na za ko mafuta ko pakola so tikali muke ba pakola suna makolo te tikala ka elongi ate elongi na makolo ba inani bakola li manka ngapo ba yeba ngana yefo ba mona elongi na ngapo ba confirmer que za nga sala accident kufa soko katani mutu ata ba yena nzoto batimbeli ke nga so ba moni mutu te ba olela nga likolo mais so ba moni nzoto te ba yeka na mutu seke ya penza yeyo yeba c'est là on a le biwan Zamba Pambola na lela bino tout fort vraiment base bo s'abonner massivement na Kamodi DD TV ou sa chaîne Abisso vraiment Mikolo Toza na le bien bo s'abonner massivement na Kamodi DD TV Tozana tantine Abisso la douceur de la non tenga nga monter la douceur Falon la douceur Tozana yemoko a présenté ki awa Falon la douceur
base na yo moko le cameraman na biso Moïse Pro Moïse Vision Moïse Vision Oumela bo s'abonner massivement quand les episodes ne peuvent continuer mikolo toza makambo ba pasteur l'examis okendaka koprier na église wana te mozoki ndobeta masolo ba pasteur comme so samba na place wana bo tout le monde makala moto yokuta fola osaka ta sinya boyete mais so makambo basala nzambo ofanda ko ndro prier kuna tika okotongola makala moto sa oyeba ngana biso mukili ya munene nana chao arbitre bamba via batu sa ba chepeso tala so yo kinga na ba pena bolingo nzambe qui peut vina yo nzamba pambola na pesi numéro nanga 084 75 18 112 na pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous place sabatika je t'aime na pesi mbote na Tété Masala mokonza 4 chemins Oumela na pesi mbote na Renate TGV na pesi mbote na Adèle Mbouy mama na Christophe na pesi mbote na staff nyonso ya Tolia Pete na Strasbourg kobandana moko William Manona papa na 14 gosses Régidule le cerveau Patrick la Villonnière na pesi mbote na Yemoko Virgin au papa na Shaoul na pesi mbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya na pesi mbote sous na mama Lili Lassa Oumela na Bumbu na pesi mbote na couple Nzinga Soukidi na Caroline du Nord na États-Unis base na pesi mbote na Dilou Suzanne Kisema na Suisse Oumela na pesi mbote na Lola Grace na Belgique base na pesi mbote na Yemoko Côte Gisno ye tampo Oumela Dada Sobetka à plus 44 74 24 02 54 37 Nzambe apambola biso nyonso nde tokutani à la prochaine na lela binotu fort vraiment merci. Yeah, ok, merci mes chers internautes. Là, nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Quand est au Tikolanda vraiment, ma camo pasteur John donc Tony a pété. Donc Razan est simple, donc à faciliter na ebiso donc qui va péter surtout. Hein? Là, nous sommes arrivés à la fin, sans oublier donc mes salutations beaucoup plus donc à Karine Bois d'Éden, maman na Moïse et Divine. Na peut se voir Mbote là, c'est la patronat maman Mokonzi donc yende makampo. Pourquoi pas Mbouy Lauriane Kapinga? Kapinga ya bambouye. Mbouy ya Lauriane Kapinga. Je te salue. La pesi bambote na yo mingi, bambote vraiment na Tété international. Tété international. Ah, nzambe na rayo pe makambo. Donc quand je dis Tété international, na mon rappel Tété Lisala, moi c'est à pembe na pesi no vraiment bambote na lab no ya trop vraiment. Bisous bisous, abonnez-vous massivement, abonnez-vous na site na biso. O ezo sala maham nango eza ba bileng nango ya boeka ande bozo mona boy vraiment na pesi no bambote partout vous y êtes.